bolingo ya Congo. Tokomi na tango ya maponani. Na lukunga, tokosa makimingi, bakosa kibiso. Metango oyo, sikoto zi mwana mboka, honorable Tshipangila. Biso nso tuna lukunga, toko vote ye, tondimi ye, numéro na ye, ezali 1273. Tozo souteni, papa Etienne Tshiseke, 2011, ezade yo. Tshipangila lufunwa boya biso. Toko vote ye, ako sala, na lukunga. Papa Tshiseke, voilà. Tomoni ba vision na ye, eza ya malamu. Vraiment. Ezali pona avancement ya RDC. Vraiment. Ya moto poni na biso, ko souteni papa Etienne Tshiseke. Tolingi changement ya RDC. 1273 numéro ya Tshipangila. Oh, sanseleli kokodiko, tomweta ningo, pona papi Tshipangila.